Molingami nakolo lamuka esika oyo zali tolingo banalianga na biso ya tongo na lelo na kutu oyo etali bongo ya babeli lamuka tolingi kobanda liangani na biso. Louez l'Éternel du haut des cieux, louez-le dans les lieux élevés, louez-le vous tous ses anges, louez-le vous toutes ses armées, louez-le soleil et lune, louez-le vous toutes étoiles lumineuses, louez-le ciel des cieux, et vous ô qui êtes au-dessus des cieux, qu'il loue le nom de l'Éternel, car il a commandé et ils ont été créés. Amen. Amen. Alors natango oyo nakosenga na yo otelema esika oyo zali elongo tokoyemba cantique numéro 34 ya Lingala. Yesu meko na biso solo. Deko e, deko e. Wati tomoni pela moko. Moko te, moko te. Yeto ye, deko yoko. Yeto penga moko. Te bofanda bisika bozwami na tango oyo tokobondela nzambe na bolingo nzambe na nguya to tondi pe to pamboli bonene na yo to tondi pe to pamboli yo oyo bozali kolona nyoso matondi na ngolu pe na makaso pesi biso na tango oyo na tina na kokumbisa yo na kosanjola yo na koyeba komipesa pe na se na makolo na yo zwa lokumu na tina na yango Nzambe, soke pesa la meki yo, ko bomba mabe, tolinga ko bikate, moto na mokili oyo, moto malamu azalite, nyoso ba bebi sami, na masumu, na makanisi, elobeli, esaleli, yawe eyokeli, emoneli, yo yebi senya. Tike tolimbi sa moto na moto, esika oya zali, na sena mote manaye nyoso mobimba, apeto a mwa, penkembo na yo, emoni sama, na katina yangani oyo boye. Komisama, pe sanjolama na komo na Kristo, kolope, mobiki si na biso. Amen. Amen. Balingami, nakolo, maloba na nzambe, elobiete, oye zali mokolo, oye nzambe, asali po na biso, ezali mokolo na esengo pe na kosepela. Zalana esengo, paske c'est ici la journée que l'Eternel a faite, po na biso, sepela, kati na kolo, place oyo zali, Na bongo na engo lobete mbote na bino. Mbote. Mbote lisuswe. Mbote. Bisika nyoso obo siliko zwama. Ndenge tolobaka tango nyoso bino obo zana Amerika, na Europe, na Asie,
na Océanie, na Australie, bisika nyonso bozali na Afrika, biso pe oto na kati na Congo awa boye, biso nyonso toyaka malamu. Nzambe oya bengi biso kati na Elikia, ayamba biso pe apambola biso na tango oyo boye. Boyebi ke tozana na kati na corona, ba geste barrière tozo respecte toujours. Alors, yo talande konayo, pe sa ye souri, pe toko yemba, na tine te to sepela, na tango oyo boye. Tika na sepela, po zambe na lola ye binda e. Tika na sepela, po zambe na lola ye binda e. Tika na sepela, po zambe na lola ye binda e. Tondi mingi na tango oyo toko vanda kimya bisika oto vandi pona koyoka maloba na Nzambe na sanza oyo ya mine oto zali na yango toko tanga maloba na Nzambe ya sanza ya mine oyo tozali na yango eza na kat na mokanda na Esaya Esaïe 53 verset 3 Esaya mokapo ya tukumitano na misato Eteni pe ya misato na yango mama Nina akotangela biso yango Toko tanga bongo na mokanda ya Isaya mokapo ya tukumitano na misato pe eteni ya misato Achola maki mpe aboya maki na bato moto na mawampe oyo amesanaki na mpasi Mpe lokola moto oyo bato babombeli ye bilongi na bango acholamaki mpe toboyaki ye Tokotanga bongo na lopoto na dans le livre d'Ésaïe au chapitre 53 le verset 3 Méprisé et abandonné des hommes homme de douleur et habitué à la souffrance Semblable à celui dont on détourne le visage, nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Amen. Amen. Natango oyo maman ko bondela ya mbotete ko maloba na Nzambe. To bondeli. Mokonzi Nzambe na nguya, mokonzi Nzambe na bomoi. To lingi to bika natango oyo. To lingi ko yaka na makolo na yo masia. Poete tolingi koyoka yo. O salela mosaleli na yo. Oyo oponi poete ate abiso. Ezala yete me molimo mosanto. O sala katikati na ye. Loba na yo masia. Tozali koyoka yo. Na komo na Kristo Yesu. Nkolo na bomoy. Tobonde libongo. Amen. Amen. Matoni mingi. Na tango oyo. Yoko tele mesika oyo zalikuna. Toko yemba. Banze momi balé yambo teto yoka maloba na Nzambe. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 non jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 non jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Pourquoi s'attacher à ce qui passera? Venez à Jésus et vous aurez la vie. Pourquoi s'attacher à ce qui passera? Venez à Jésus et vous aurez la vie. Non, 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 non.
ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Mais le monde entier passera pour toujours. La parole de Dieu jamais ne passera. Mais le monde entier passera pour toujours. Non, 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 jamais ne passera. Passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Dokozwa cantique Yimbila 123. Yimbila 123. Tokoyemba ba couplet misato. Pena sima tokoleka. Yimbila 123. Dimbanga zinga isu. Mwana zambi. Dimbanga zinga isu. Mwana zambi. Mwana zambi, dinanga dinga isu, mwana zambi. Oh, kembo, kembo wena, kembo wena, kembo wena, mumazuzu. Oh, kembo, kembo wena, kembo wena, kembo wena, mumazuzu. Sika makundi dimba, dinga isu, sika makundi dimba. Oh, sika makundi dimba, dinga isu, sika makundi dimba, dinga isu. Oh, kembo, kembo wena, kembo wena, kembo wena, mumazuzu. Oh, kembo, kembo wena, kembo wena, kembo wena, mumazuzu. Oh, niza kwa mono kwa bu. Matondi mingi toko fanda bisika oto zwami toko zwa ba bibe na biso pona kososola makomami na biso ya mokolo ya lelo maloba na nzambe toko tangeza na kadi na mukanda na Matthieu au chapitre 6. Matthieu au chapitre 6, nous lirons les versets 25 jusqu'à 33. Matthieu chapitre 6, versets 25 à 33, lisons donc au nom du Seigneur. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie de ce que vous mangez, ni pour votre corps de quoi vous serez vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture et le corps plus que le vêtement? Regardez les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent, et ils n'amassent rien dans des greniers. Et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux? Qui de vous, par ses inquiétudes, peut ajouter une coudée à la durée de sa vie? Et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement? Considérez comment croissent les nids dans les champs. Ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon même, dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt ainsi l'herbe des champs, qui existe aujourd'hui et qui demain sera jetée au four, ne vous vêtira-t-il pas, à plus forte raison, gens de peu de foi? Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus? Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Amen. Amen. Lingami Nakolo.
Mama na likambo oyo tokoko pesa na test auto utuko tanga. Ne vous inquiétez pas. Boyi mayimate. Na solo na kotala mokanda na matai. Na ndenge ye akomo kanda oyo boye. Atali si malamu bilaka oyo utaki Ancien Testament. Kino na kobima na Nouveau Testament. Bilaka oyo nzamba salaki na koyaka na Yesu. Na mosala oyo Yesu alinga sala na se. Na kufa peli seku na ye. Na elonga oyo salinga kotato la pona bana na nzambe. Matthieu atali si yango. Pona ba yudo ba ye ba solete. Yesu azali elaka. O nzamba sila ko sala. Ko ya na ye zapona ko bikisa. Batu awa na se. Awa bwena maloba oto uti ko tanga. Yesu ako loba tete sengeli to tale la lobi. Iko matele sengeli to prevoa. A venir na biso. Ndenge ni to sala ba projet pona ko realize yango non. Jésus azolo ba bongo te ako pekisa biso te. Mais eloko o Jésus akolo ba awa boye, ezali ba préoccupation makambo oye sima mitema na biso, oye kome mabiso na ko zanga kondima. Ya biso na ko zanga kondima. Epi na le mosuto koko kangama na kwa na biso moko, na kati na ba souci. Ni angwa koloba ete, eske yo soko koti na souci. Na likambo oye zana yo, oko ganye nini, oko zwa nini, wapi likambo oye oko zwa. So kyo koti na ba souci. Na likambo oye zana yo, yoko baksata mokolo moko pona ba moina yo. Ya mwana yo salibete no. Isengeli biso tebete, bolingo na nzambe eleki nyoso. Nzambe alingi biso, nzambe alingi ndenge yo zali, nzambe alingi na kotala pe, minyoko toba pasi oye zana yango. Me oye zali ya motuya. Ete yo o kangamana ye o sale elikia kati na nzambe. Nyamba lobyete, bomo na neni bandeke, botala bandako o bandeke basalaka. Bandako mweza makasi, eza kitoko na mayele na bokasi o nzamba pesi kati na bango. Me bongo bino batu na mokili, soki nzamba lekiko sala ngo na bandeke, aba sala matiti owe eko yoma batumba, me boni boni bino batu obake o ya keli na elilingi na ye. Boleki bandeke wana te. Boleki bandako wana te. Balinga mi na kolo. Yangono so mwana te nakana liuba oyo. Eko mabiso na bilaka ba promesa. O nzambe ako sala na bana nyoso. Boba koleki saka batango ya pasi. So ki traverse de moments difficiles. Boba zali rompi na ba incertitude. Maloba oyo koloba kati na bango. Parce que nzambe. Ako promette, ako sala bilaka, na kolebete ya solo, soki o zangi bilia, oko zango lelo, meko zala lobite. Abiete yo, soki o zangi elamba, oko zango lelo, meko zala lobite. Me yo, soki o zangi mosala, oko zanga lelo, eko zala lobite. Me yo, soki o zakan na bokono, bokone za lelo, me lobite. Me pone angwe kokisama, esengele ke elikia na e zala makasi. Kondimane za la makasi na Yesu Kristo Masia, mopamboli na nyoso. Nye mwana zolo ba na biso, ete ba posa na biso, soto koti na kwa yima yima, na kata ba inquietude, toko za solution te. Me ba posa na biso, esenge to tali sango na nzambe na nguya, oyo atonda mi na bokondi, ye oya bate la kabo mwoy na biso, ye mta gade ke vi na biso, ko pese angwe pa na ye, na bo solo nyoso. Alors, en ce moment-là, Dieu va assumer sa responsabilité. Responsabilité, mon kumba, oe zanaye, ni ko pesa biso e yano, na dikamo oto zanango, ni ko tale la biso, na ko yoka biso mawa, pe na ko sunga biso, tuye ba ko yamba, lobiko. Oh, balingami na kolo. Abandonne-toi entièrement entre les mains de Dieu sans hésitation. Et c'est pourquoi, pour na woke na ko suki sa, yeso koloba ete, mais esengeli, boye bakoluka liboso, bokondi na nzambe. Kati na boyenge beni, to na kati ya justice. Eli koloba ete, Christ, akotel sa biso nzela oyo, akonkouraje biso vivement. Na koluka liboso, bokondi na tata nzambe. Eli koloba lobi koluka, eli koloba ete, moto oyo akoti penza na modindo akoti na elikete na komi koluka eloko oye sengeli na zwa yango molende voilà oya kotia molende na kozwa eloko oya kolukaka
ni molende wana yiswa ko banabiso soki o tie molende na makasi na yo nyoso otelemi na kekete ete yo luka ozwa eloko yo ko lukaka na bosolo nyoso yo okozwa yango ni yangwana amebiso liboso ko yebe ete ya liboso ko luka bokondi na ye ko luka bokondi na ye eza lokola ko luka nguya na ye règne et la puissance de Dieu eza la démontrer na kati ya vie na yo etalisama na kati na bo moyi na yo kaka yote pena lingomba pena libota na yo nyoso mobimba esenga to sambela ete bokondi na nzambe eyaka ndenga laksaso na losambo ya nkolo ete vraiment nguya na molimo mosantu ekita na kati na biso ete ekolo nzambe na ngwana molimo mosantu akoyoka mawa pe akolimbisa mabe nyoso akoyeba kobebisa bilaka nyoso moyini na kati na vie na biso otobengi les œuvres du diable le seigneur soki obelelie na kati na règne na ye na nguya na ye il détruit les œuvres du diable na kati ya vie ya bana na nzambe et quand il détruit les œuvres du diable il apporte aussi la guérison na kati ya vie na bana na nzambe moto o azali mobeli moto oya ko souffri nzamba komi ma guérison na lokito to na nzela na nguya na molimo mosantu oh molingami na kolo kumbisa glorifie le nom de ton seigneur kumbisa komo na yesu kristo masia pote lo biko ekouta kaka epa na ye apesio elaka ete yoko yima yima pona nini est-ce que ya bosanio est-ce que abili kamona yote molingami Boyenga bani na nzambe, na nzela na molimo mosantu, eko mabiso na kotosa, mibeko na tata nzambe. Bao nyoso, batia likia na nzambe, oba kangami na maloba na tata nzambe, baye bakape kotosa, mibeko na yepe kosale la yango. Tango yo kosale la yango, okamu na katina elikia, kondima ya solo, ontuka mawana nzambe kukita katina yo, pe komu neko mwana na koyeba kotale la, baposa na yo. Ndeko nangai, Koyima yimate. Seve yo koloba. Na sengye bele. Na sengye mikole bele. Mena zoka sosote. Na mona ka eyanote. Dieu te dit ce soir. Et plutôt ce matin. Il faut persévérer. Il faut persévérer. Pour que yo. Okoma nesika oyazo zela yo. Otia molende. Na lo sambo. Okokoma. Luka kaka. Luka na yo. Il faut chercher. Kolembate. Continue koluka. Kino yo kokoma. Nesika oyazambe. Ako zela kayo. Koyima yimate, kokanga maboko te, tale la nzambe, na kachi na elikia, ako benga yo, asemboli maboko, ako benga yolebi, yaka epae na ye, yaka epae na ye, mema mikumba na yo, ye nzambe, ako yeba kosunga yo, na posa oyo zana nguwana. Tikete yo kolo nzambe na nguya, ayeba kosunga yo, kopambola yo, na kotala, pasi oyo, yo zali na yango, ya pesa wa eyano, puke bongo yo kumisa, bonene na ye. Amen. Amen. Na tango oyo boye. Toko tanga na Matthieu. Matthieu au chapitre 4. Matthieu chapitre 4, le verset 4. Toko tanga maloba na Nzambe. Matthieu 4, 4. L'homme ne vivra pas de pain seulement. Mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Encore. Matthieu 4, 4. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. 2 Corinthiens 2, 11. Afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Encore. 2 Corinthiens 2, 11, afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Amen. Amen. Kaka, natango oyo tokotelema po na koyemba cantique numéro 110 ya Yimbila, tokoyembela yango, yembela yango na kati ya méditation, yembela yango na kati ya méditation. Kozala distraite yemba na kati ya méditation.
Beto ba na banta bi kute la meno. Subonge no loazye tukwe ta meno. Tunanwa nangambi ta mungolo zazo. Tunabe di satan tunyanyo aleluya. Ewa bube to tweke no ganda enza. Mi weti kutu zo ganda. Unabe to babo tunabanga babo. Tunabe di satan tunyanyo aleluya. Ewa bube to tweke no Alléluia. Maintenant, Fanda, suis Esika Oyozali, pote Natango Oyo, Toko Kota, na Libondeli. Libondeli a Liboso, Toko Bondela, Natina, na Babeli Nyoso. Ba Oba Kobela, Webete Bokono, Eza Banzela Mibale, Eya Nanzela na Mosunupe na Molimo. Na Molimo yaka Nanzela Bandoto, Mingi Basali Ndoto Apolobi Bokone Bandi, Ekoti Kat Nandoto na Bango. Mingi baza malade parce que ba imposé banga ngona nzela na molimo mabe. Maintenant na tango to ko sambela. Yo pe sambela na lingete yo zo loboko na mobali. Tiana esika o ezo sala yo passi. Esika yo zo souffri ezala mutu, ezala miso ezali bumu quelque soit l'endroit dwa liboko na mobali. Tiana likolo wana to komi ko bonde la pona yo ete nguya na nzambe mweni sama pote bongo yo zo lobiko. Bika beto ku sambila. Nzambi ya moyo, nzambi ya zola, nzambi ya nkenda. O fumu Yesu Kristo na kilokola yai. Beto mekukwiza na ntadisi yange. Samu tingemu tufumu ya moyo. Nge mekuzieta awa na ntoto. Penge mekusadi saba ya bingi. E kazieta babanto. Oto sadisababo kanya kisabaye ela munta muzazo tangu zazonzo kanya kisabaye ela munta muzazo oh nzambi beto mekwiza yadi satata nzambi baina nyoso kele na kubela na maboko yange Beto kele na kulatisa nange tata nzambi. Baina kele na kubela na ntadisi yange. Basufonsi ya mutindu na mutindu. Babimbevo ya mutindu na mutindu. Baya mingi yave. Kele na kudila. E iso en train de crier à toi, Seigneur. Na kilo kola yai. Nde mutufumu ya moyo. Kele na lunya kusu. Yina mekulunga na katikati na ba. Yave. Bika nge mosinge kukwiza kusimba manzutu. Pe bika nge mosita ata nzambi. Nge kuyadi saluni ya kusu. Na mkumbu ya Kristo Yesu. O nzambi.
na ba momo ya ya jeune prière ba me ku le bave ba me ku tula ki minu nange ba me ku zonza tata nzambi ke ba ke ku kote na kata manenga ba ke ku kote na kasita tu sambulu samuti ke ku wila oh wila fumo oh wila fumo wila fumo pebi kanga ku kulumuka na katikati na kizimbu ya mosi mosi yina kena kusambila na kilokola ya ina kati na ntima ya yani sabuti fumu ya moyo nge kupesa luni ya kusu na katikati na banzutu ya ba matondo tata nzambi sabuti nge kele nzambi ina kiminu ya babana yange mekukanga manange etue celui la seigneur yina kiku repondo na batu sambulu ya beto na batu sambulu ya babana yange betu mekutonda nge kembo swa zitu swa na nkumbu ya Kristo Yesu fumu ya moyo betu melomba mutindu ina amen amen salaka na meditation wa unene utukunganga yangibeni wena yeto doza zonsono yangibeni wena yeto doza zonsono yangibeni wena yeto Tango oyo molinga mi fukama esika oyo zali fukama esika oyo zali tokobondela na tina na yo yo oyebi na kotala 40 jours ya jeune oyo na kotala kolela na yo ozana posa ya eloko lingi nzamba sala po na yo benga yango na kombo esika oyo zali ozali boso na nzambe na yo ozali boso na nkolo na yo tala Yesu na liboso na yo pe fongola monoko na yo loba na nkolo eloko ni yo lingia sala po na yo akosala pa kokokisa ndenga lobi ko yima yima te akosala po na yo tokobonda na tango oyo kolo nzambe na nguya tala bana no baye kofuka mana eliki nyoso na sena ekulusi na yo baye kolela na tina na bapasi na bango ya ndenge na ndenge Seigneur motona motona likambo na ye kokela bilia oyo programme oyo epesami na yo pe oyebitina na yango motindo na likambo na programme oyo nzambe oyo yebi suka na yango oyebi bikamu selino liko sana kati na bana na nzambe ya weto bondeli na kombo na Kristo fongola lola na yo tikete makila na Yesu pana makile sopana ezo alikuona mwana na mwana makile sopana ezo alikuona moto na moto Seigneur molimo mo santo na nguya akita kati na bango na kopamela onyose kotato la communauté na kofongola bandela na bana na yo na kopesa elikia na kopesa restauration na kopesa guérison na kopesa réponse na kopesa solution na likambo o nzambe bango basili kolemba cela le miracle Seigneur kotika pala na yote. Heza laba oyo, bakanga maki na mabeba zoma no, bakosu ko limbi sama na yote, pesa bango assurance, eto zanzame na bo limbi si, ba o nyoso ba se repenti, ba bongo li moteme pa na yawe, yo o yambaka bango, kotika ta mutute. Semwa li boko nanguya, pesa eyano, pe pambo la bana no, bisika ba swami, na komo na Kristo, kolope mobiki si na biso. Amen. Amen. Tika yete bo vanda bisika obozali. Tolingi bongo kotonda bino. Na bino nyoso obo landi liyanga ni oyo obo yiki piko. Tolingi kotonda bino.
tikete kolo nzambe ayeba kozala na bino tango nyoso bisika ne bisika bozwami to tondi bino bo continue kolanda programme bo continue kotanga ba verset biblique ndenge zali ete ye kolo nzambe na nguya azela kobatela bino boyi mayimate tango ezali ya pasi tozo vivre bato ya compliqué oyo ye moyini satana akwimpose na bana na nzambe bilaka mabe me biso oyo bweto sili kopambola na nzambe tozonga simate pe tokobanga te pote kolo azali elongo na biso tikete nzambe apambola yo nzambe azala na yo esika oyo zali esika yo sili kovanda alors na tango oyo boye molinga mina kolo tokotelema lisusu biso nyoso pona koyemba nzembo na esengo pe na sima nango tosali bondeli na suka na tina na kokanga. Qui peut me sauver, oh Jésus, sauve-moi. Qui peut me sauver, oh Jésus, sauve-moi. Oh. Qui peut me sauver, oh Jésus, sauve-moi. Qui peut me sauver, oh Jésus, sauve-moi. Oh. Ta rage mime sauve. Oh, ta ramaya. Ta rage mime sauve. Sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, source de toute bénédiction, l'amour de Dieu le Père manifesté en son Fils, mort et ressuscité pour nous donner la vie, la communion bienfaisante du Saint-Esprit, notre Consolateur, l'Esprit de vérité, l'Esprit de puissance, soit et demeure en vous, dès maintenant et à jamais, au nom puissant de Jésus, notre Seigneur et notre Sauveur. Amen. Amen. Ma tonito silici, yeah.